Koyebisa sekele, mokapo ya 13. Bongo namoni nyama moko abimi na ebale monene. Ye azalaki na maseke 10 mpe mitu sambo. Alati ekoti ya bokonzi na liseke moko moko, mpe na likolo ya mitu na ye bakomi kombo moko ya kotiola Nzambe. Nyama lokola nyama babengaka ursi, mpe monoko na ye lokola ya ntambwe. Nyama ya somo epesi ye makasi na ye moko, kiti na ye ya bokonzi mpe bokonzi monene. Motu moko ya nyama wana ezalaki na pota oyo elingaki koboma ye, kasi abiki na pota yango. Bato nyonso ya mokili mobimba bakamwe penza mpe balandi nyama. Bango nyonso babandi kosambela nyama ya somo mpo apesaki bokonzi na ye na nyama. Basambeli mpe nyama yango, balobi: Nani akokani na nyama? Nani akoki kobunda na ye? Mpe nyama azwi nzela ya koloba makambo ya lofundu mpe ya kotiola Nzambe. Azwi bokonzi ya kosala mosala ya basanza 42. Abandi koloba makambo ya mabe mpo na Nzambe, kotiola kombo na ye na ndako ye afandaka mpe baoyo bazalaka kuna na likolo. Azwi nzela ya kobunda na bato ya bosantu bazali na mokili mpe ya kolonga bango. Azwi lisusu bokonzi mpo na mabota nyonso, mikili nyonso, minoko nyonso mpe bikolo nyonso. Bato nyonso ya mokili bakosambela ye, baoyo nyonso bakoma na bango ekomama na buku ya bomoi te wuta na ebandeli ya mokili. Buku yango ezali ya mwana meme oyo babomaki. Moto nyonso azali na matoi ayoka malamu. Moto nyonso oyo atangami ete bakanga ye, bakokanga ye. Moto nyonso oyo atangami ete akufa na mbeli, kokufa na mbeli. Yango wana bato ya bosanto bakanga mitema mpe bazala na bondimi. Bongo namoni nyama ya mibale abimi na mokili. Ye azalaki na maseke mibale ekokani na oyo ya mwana meme, mpe azalaki koloba lokola nyama ya somo. Azalaki na bokonzi ya kosala makambo nyonso oyo nyama ya liboso azalaki kosala, mpe asalaki yango na miso na ye. Atindaki na makasi ete bato nyonso ya mokili basambela nyama ya liboso oyo abikaki na pota wana elingaki koboma ye. Nyama ya mibale asalaki bikamwiseli minene. Azalaki kokweyisa moto wuta na likolo te na mokili na miso ya bato nyonso. Azalaki kokosa bato ya mokili na bikamwiseli oyo bapesaki ye nzela ya kosala na miso ya nyama ya liboso. Nyama ya mibale atindaki bato ya mokili ete basala ekeko mpo na kokumisa nyama oyo bazokisaki na mbeli, kasi ekufaki te. Mpe nyama ya mibale ezwi nzela ya kopesa bomoi na ekeko ya nyama ya liboso mpo epema. Bongo ekeko yango eloba mpe ekoka koboma baoyo nyonso baboyi kosambela yango. Mpe bato nyonso, ata bato minene to baoyo ya pamba, ata bato ya bomengo to baoyo bakelela, ata bawumbu to bansomi, nyama ya mibale atindaki bango nyonso na makasi ete bazwa elembo na loboko ya mobali to na elongi. Ata moto moko te akokaki kosomba to kotekisa eloko soki azangi elembo yango, to kombo ya nyama to talo oyo ekokani na kombo na yango. Makambo oyo ezali kosenga mayele ya moto. Mpe moto nyonso oyo azali na mayele akoki koyeba ntina ya talo ya nyama, pamba te talo yango ekokani na nkombo ya moto. Talo yango ezali 666.